Kolazwa lokumu nzambe alekana kopambola masere kuku nzambe apambola yo papa na ngai pasteur Alido nzambe alekana kopambola masere Gloria nzambe apambola masere Liliane. Gloire à Jésus, la servante de Dieu, Gloria Pambolama. Gloire à Jésus, ma sœur Emilia Zevondo. Pambolama, gloire à Jésus. Évangéliste Pierre Pambolama. Ma sœur Marguerite Pambolama. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Évangéliste Sephora Likenza Pambolama Mama. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Kolazwa Lokum. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Mokonzi na lola pambolo ma sœur Hélène Vuzi wangandeko pambolama. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Papa nangana mama nanga Congo mo Christo bo pambolama. Gloire à Jésus. Ma sœur Kato pambolama. Gloire à Jésus. Ma sœur Thérèse Queen pambolama. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ma sœur Nana Basele. Pambolama, gloire à Jésus. Kolazwa lokum. Mwananga madibo vele pambolama. Gloire à Jésus. Mokune leki a 8 kilos pambolama. Gloire à Jésus. La servante de Dieu, grâce bovele. Pambolama, gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Kolazwa lokum. Zambazana bomoy. Zambazana bomoy. Zambazana bomoy. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. Alléluia. Ma sœur Sarah l'Éternel, Pambolama. Gloire à Jésus. A ce pays comme on a yon kolazwa lokum. Gloire à Jésus. Yarose Timakelo Pambolama. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Yanto Tumba. Pambolama. Shalom, shalom. Gloire à Jésus. Ma sœur Maria Dekale Pambolama. Gloire à Jésus. Motonanzamba apôtre Moïse Likenza Pambolama Papa Dido. Gloire à Jésus. Motonanzambe prophète Kanananga Issassou Pambolama. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Kanale boy Keli Keli Pambolama. Na sepe komodo lisus. Gloire à Jésus. Mama nangai musali na nzambe évangéliste Mami Mak Pambolama. Gloire à Jésus. Mutomolo ya dido bovese Pambolama. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Servante de Dieu Marcelina Pambolama. Gloire à Jésus. Elodie ma sœur Pambolama. Gloire à Jésus. Ma sœur Ami Boyo Pambolama. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Tu peux ça 5 minutes. 5 minutes. Gloire à Jésus. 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 Ma sœur Adeli Bakili, Mama Bana, Pambolama. Gloire à Jésus. Ma sœur Elingulo, Pambolama. Elingolu Pambolama. Gloire à Jésus. Bien-aimé tokobo matango na bisote. Tozako kende kobonde langana bino elongo. Ma sœur Agnès Mbeka Pambolama. Tozako kende kobonde la ete mokosina lola eba kosunga biso. Motona nzambe lo mata. Jean Didier Pambolama. Nzamba sunga biso na message alelo to Pambolama. Leki Joal ma Pambolama. To kende ko Pambolama na après-midi alelo. Ngana kokite na za simple estima. Nanzela na kobondela na bino elongo mokonza kopesa nzela na makomi na etobondeli au nom de Jésus. Ma sœur Honorine Pambolama, l'Éternel Dieu tout-puissant, na tango tolingi koyoka message na yo, na butu na lelo, na tongo na lelo, na après-midi ya lelo, ne pa nyonso ezwami moto na moto, nzambe na bomo sunga biso papa etelilo ba pesa bomoy ngana lo bate kasi yo lo bakati na ngai message édifier message convaincre message transformer ba vie aba
emema connaissance ya sika na katikati na mayele na bana na bato onyonso ekoluka kotelemela liloba na pokwa na lelo na bebisi nguya nango na sijeti yango na marché likolo nango na kombo na Yesu na proclamer victoire parce que nebete le tout puissant yo mokondo za komema biso ebandeli kino suka oya bengami azali tika ete longo biso yonso toloba amen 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 Amen. gloire à l'agneau bien-aimé balinga mikati na nkolo Yesu Kristo liloba na pokwa na biso lelo ezali ete to sujet na biso ezali la confrontation des forces yango nde tokolobela na mokolo na lelo toza kokende kolobela la confrontation des forces yango nde toza kokende kolobela yango nde na sujet na biso na likambo lelo na lopoto balobi bongo zokande na linga mutu na likambo ezali komekana ya bamakasi. Alléluia. Amen. Komekana ya bamakasi yango nde tokolobela na pokwa na lelo zamba pambolo berger mio mwana ngai. Gloire à Jésus. Bien-aimé pona nini tolobi ete komekana ya bamakasi pona nini tolobi confrontation de force. Pourquoi tozali kotiango na pluriel tona ebele toza kotiango bongo parce que ezali na force mokote o ezana sena moyo yo yango toche force na pluriel toche makasi te mais toche ba makasi parce que ba force ezana bandenge ebele et pa yozali lobela ngai amen. Amen. Gloire à l'agneau, bien-aimé dans le Seigneur. Toyeba yango na sena moyoyo tozana lolenge yaba makasi mibale oyeza kotambola na sena mokilioyo na sena moyoyo ndeko molinga mikati na nkolo Yesu esengeli lelo oyeba ete na sena moyoyo komekana ezali olingo lingate ezala na kati ya mabot ezala na libanda ezala na likambo na Nzambe ezala na moto ya yebi yote inconnu bokutani na nzela ezala na ba transport commun oyo tozali kotambusa manango toyeba hete komekama yaba makasi esalemaka lobela ngai amen. Amen. ya makasi ezami bale moto soka lobina yo o ignore puissance mosusu azali kokosa moto soka lobi o ignore force moko ondi makaka moko azokosa azolinga distreyo keba tango mosusu azana force oyo mosusu yango azolinga ko distreyo. Bien-aimé, tozana deux forces, force positive na force négative. Na sena moyo zamba salama kabonyoso mibale. Alléluia. Asala mwasi, asala mobali. Asala nyama mwasi, asala nyama mobali. Alléluia. Tokoti na bambisi, tokokuta ya basi, tokokuta pe ya mibali. Tomatina mipepe, kuna na likolo tokomona bandeke ya mibali tokomona pe ya basi alors kolobela ngai tete na sena moyo yo tozakaka na force moko non sokomoni motazolo banoboe aza distrateur aza distractrice. Bien-aimé, na sena moyo tozana ba force mibale, force négative na force positive. Tozana mwinda, tozape na force molili. Alléluia. Na kata mwinda, tozakomona force yawe na bibele. Na kote ya molili, tozakomona satana. Alléluia. Kolobela ngai tete, satana zalite. Wano bimina makomi. Pwete mokanana zam na apocalypse lobiboye. Mawana batona mokili pwete moyini satana asili kokita nakanda makasi mawana batona mokili pwete ebi tango neza mokuse yango ya kiti azana kanda makasi po alingi kokenda ye mokote alingi komemana bato esiko zalobelanga amen aburo. Amen. Alléluia. Amen.
Oui, komekaneza, komekama ezali bien-aimé, tozana de force, tozana de monde, oye eza yabokeseni, ekesani, confrontation, ezali eloko nini, tona lingala, komekana, eze eloko nini. Tango motazoloba azako confronté, azako meka, ezaka kamutu, azotelema, liboso ya moto moko boye, azotelema, liboso to ya batu moko boye, azotelema, liboso to ya loko moko boye, azotelema, liboso to na likambo moko boye, bazomeka na makasi, pona kotala, nani aleki, esiko zalobelanga amen. Amen. Donc vous ne comprenez pas l'évangile. Yes. Nazongeli, tango motalobike, azako confronté. To il y a la confrontation. To nalinga la komekana. Ezaka kamoto. Azotele maliboso ya moto mokoboe. Azotele maliboso ya batu. Azotele matone loko songolo. Azotele mela. To ezali likambo songolo. Bazomekana makasi. Pona kotala nani akoleka. Yaya, nakata komekana, oyo tozolobela, ozo comprendre déjà, tango moto azako telema, c'est-à-dire azako sala, opposition, pote bitumba ezali. Alléluia. Amen. Nakata komekana, bitumbe zali, okoki ko telemela motote, okoki ko telemela batute, okoki ko telemela loko moko songolote, okoki ko telemela likambo moko songolote, bomeka na makasi sanke tumbe zala. Amen. Tango bozombe kana, ça dit bitumbe zali, parce qu'il y a l'opposition. Nakate opposition, tozo comprendre que bozaka mokote, bozangambo mokote. Pesanga amen. Amen. Nalobi bien, esengeli, eyeba nanani ya kolonga. C'est-à-dire, résultat, il faut zala affirmer. Affirmation, to affirmer, nalinga les ali, il faut sala nini, et sa résultat, yakondi mama. Amen. Oye komona na miso na bato, ponte mesila, molongi amonana, et posa lobelanga amen. Amen. Toza kozonga muke, parce que Bible lobi, même nature, et koki ko enseigner bino. Nasena moyoyo, tomonaka, les deux boxeurs. Nakata ring, baza kote mon côté. Oya zako s'opposer, oya bazako s'opposer na moninga. Bazako mekana bitumba ezako leka bazo mekana makas pona koyeba nanya kolonga. Les deux boxeurs to na lingala babengi bango babeti makof to babeti bibotu. Alléluia. Amen. Bakomekana na babibotu, bakomekana na bamakasi na nzela ya mamakof. Oya koleka moninga akolalisa ye kao. Oya koleka moninga, moninga koloba ete nakati match. Alléluia. Amen. Akosenga abandon. Abitra kobwaka. Oezali esume ya kule pembe. Pona kola kisa ete. O mosusu akoke tumbate. Dobelanga amen. Amen. Tokomona lisu na sena moyo. Ezana deux coureurs. Bazali kokima mba. Bazomeka na makas. Ezabitumba. Babengi ba coureur. Bapotimbangu. Bakokima momekano kozala oyakoleka yewanande akobima champion. Amen. Amen. Hata na demboka soke koti na confrontation de force. Mboka na oyo mosus ekobimisa bibundeli nango. Mboka mosus ekobimisa pe bibundeli. Bakobimisa bibundeli bakobunda angate. Yes. Alléluia. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Nani mobikisi nayo? Yesu. Gloire à Jésus. Baye baka makasi ya moto.
na makambo ya makasi oyo azokutana na yango azokima te azobunda po alonga nde ye wana bayebaka moto ya makasi na monoko te bayebaka moto ya makasi na koloba te me bayebaka moto ya makasi na makambo oyo azokutama na ngo ya makasi azokima yango te azobunda ti alonga. Yes. C'est ça. Toza siko kokota na confrontation des forces nalobaka toujours nalingaka kobanda na baproche po kuna nde sika ezali mosisa ya likambo. Alléluia. Amen. Premier point, tozomona na baproche tozomona ndeko na biso Gédéon. Gédéon azo renversé hôtel de Baal. Tozana Juge chapitre 6 le verset 25 virgule le verset 28 à 29. Nazongeli koloba Gédéon Juge chapitre 6 le verset 25 virgule le verset 28 à 29. Netozolo belande konabiso Gédéon. Bien-aimé, mosala ya Gédéon, oyo azali mwana ya Joas, mosala na ye kotuta bikedi, mosala na ye kotuta bamasangu, pona kopesa banguna na ye, oyo bakonzaki bango, na kombo ya bamandianite. Lobela ngai amen. Amen. Gédéon alelaka, Gédéon alelaka. Mais un jour, voici la visitation. Il y a ange de l'Éternel. Sobalobi ange de l'Éternel. Ezaye mokonzambe nabiso. Sous forme ya ange. Abimeli Gédéon. Akuti Gédéon. Azako tuta masang. Azako tuta biket. Ponatina. Yabanguna ya kobombe la bango. Oyo bazali ba manjanit. Zamba pesi Gédéon lo sako. Alobina ye lo sako. Moto na makasi. Gédéon akamwi. Oyo yazo vive. Zambe yo ya kolobananga. Na za moto na makasi. Mena kamwe. Na yoka sango. Na misala nona kokam. Oyo sala. Me oyo biso tozo vive. Tozako comprendre angote. Oyo biso tozo vivre. Tozako comprendre lisusu te. Me yoso bengangai moto ya makasi. Bien-aimé dans le Seigneur. Zambazo biso zana makasi. Kenda na makasi oyo zanango. Gédéon lobi na kobanda ndenge nini. Naza mwana mobola. Tata nanga Joas azana katikata ba descendant ya Manassé. Or Manassé est sa premier fils est né à Joseph. Manassé elingi koloba oublié. C'est-à-dire nazana peuple oyo ya minyoko. Eza ya pasi. Plus grave encore nakati ya village wana ya Manassé. Village nabiso Gédéon ezali suso village lisu ya kimobola ya koleka ba village nyoso et puis nanda kwa tata nanga ngai Gédéon nazali mwana nsuka nakobanda ndenge nini Zamba yebisi Gédéon likambo ezali awa tikanano ba mandianite bazaba to libanda tozana ba proche na premier point bien-aimé tikanano ba mandianite bazaba to libanda Gédéon bikedo zotuta Gédéon ba masango zotuta Gédéon na sami yanguya oyo kominango pona kobanga bato libanda ezo uta place mosusu te tikanga nzambe na yo na révélé yo Gédéon kende na ndako tata na yo Joas wana tozana Juge chapitre 6 le verset 25 kota kuna Gédéon
okokutana ndako ya tata na yo asala etumbelo ya Bale. Gedeon okomona na pembeni etumbelo ya Bale, okomona tata na yo azana ekeko, ekeko wana kombo nango Asela. Alors Gedeon soko lingi kosilisa kotuta bikedi, soko lingi kosilisa ko minyoko oyo, kota affronter hotel ya tata na yo, affronter tozolobela la confrontation de force. Kota nanda kwa tata na yo, tika nano makambo kyoza mwana nchuka, tika ba mandianite calme. Kota nanda kwa pale ya pere na yo Joas, azanganga monene. Kota kuno kokute tumbela Bale, buka yango, na pembeni nango kokuta ekeko ya Asela. Kata yango. Amen. Soko affronté et au pebisi yango okomona résultat et kopesa positif. Amen. Alléluia. Amen. Gedeon yeba kite tata na ye Joas nzokande nganga monene. Gedeon yeba kite nakata pale tata na bango azane tumbelo ya Bale, azane keko ya Sale, ya zomona kaka ba mandianite. Non, ba mandianite nanote makambeza nano na sa makolo nanga, makambeza nano na sa makolo na yo. Na katikati ya libota buka nano kata nano bitumbelo yo. Alléluia. Amen. Kimobola nakata village amanese. Oh bien-aimé, bikedi akotuta, ba masango akotuta, Gedeon yeba kite, nakata ndako na bango, nesika makambo, source. Alléluia. Amen. Lelo na zolobela, souffrance na zolobela, eza souffrance permis par l'Éternel te. Parce que eza na ba souffrance mosus, eza permis na Nzambe. O aneza ba épreuve, mais o tozolo bela lelo ezande souffrance diabolonde motazo sala mosala. Yes. On comprend de biloko ango? Oh yes. Don zamba zana yewana te. Puissance négative nde motazo sala. Alors o ana force. Il faut affronter ango. Amen. Il faut confronter ango. Lokola Gedeon abuka ketumbe, abuki akatibi kekowana, onyo sezala kiwana. Yaya, ekekowana, bino komona kake ekeko, nzoka nde miso milai, azana miso a danger, yo ana potwa, yazana village, azomona nyoso. Hey! So ba ebi sabino tenga na zoloba, na zoloba ba vérité. Il faut la mona pongo pour saisir. Amen. Alléluia. Amen. Kokanisate opo nazan États-Unis. États-Unis, ezolobele keko bale rien. Ezolobela ekeko ya sela rien. Azomona. Alléluia. Amen. Amiso milai. Akengela kayo. Azama boko milai. Atazana village. Maboko na milai. Ezo yatia wa Hollande. Ezo yati na États-Unis. Ezo ya na Londres. Partout. Ezo ya na ba continent nyonso. Yaya. Ezo tala famille. Ezo contrôler. Contrôleur monene. Contrôleur monene. Azo fouye bino. C'est-à-dire soko keli boso na vi na yo. Azo ya ko fouye. Kokoti sa maboko na poche na yo. Kotobo la poche. Ko vide l'art. Maboko non soke salaka. Azoya ko kaukisa yango. Aïe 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 aïe. Azotia limitation. Nakata ba vie abato.
Jedea comprenaki te. Basani balelaka. Etobuka. Soko le vitesse te. Supu nyonso. Ezosila. Mais ekeko ya sale moto ezosala. Nakata famille. Etumbele ezali. Vitesse akolia ba soupe kokenda. Bokoma condamné, il faut ça là, biloko ezanga soupe, polo kola, basane koma ba madofolo. Azo contrôler la kimobola. Alléluia. Tika kolela lela. Jedea zaki kolela nzamba bitika. Oa makasi. Confronté. Yes. Ena kata pale na bino. Amen. Tata nonganga monene. Bikeko ezali. Bongo bino bokokenda liboso ndenge nini. Il faut vivre à recul. Il faut vivre à humiliation. Okosombe lamba boye. Oso comprendre to lingyo lata. Et lamba déjà. Et c'est tobuki. Mais tobuki li wapi. Bampuku pe bazana ndako te. Sapate zo tobuka. Ezo fungwa maliboso. Loko mbisa ya libundu. Oso comprendre te. Amen. Ekeko ezako manipulé, ezako guidé, ezako contrôlé, ezako agir. Alléluia. Amen. Bien-aimé, j'ai déjà confronté à bouka yango, à renverser yango, à kati bikekoana, yes. Pe a tomboli, etumbelo nzam. Alléluia. Amen. Na verset 28 à 29, bato village balamuki, bakute tumbelo, échanger, et comme tumbelo yanzambe na bomo. Bazui ba information, na ba recherche, ba localiser, ba comprendre que ça Gédéon. Baza envoûté. Ça dit père, yaba Gédéon, envoûta kakananda koute, a détruisa nanda koute, pamba nanda koute, mais kekoana, ezo contrôlé, eza envoûté, eza détruit, village mobimba. On comprend de bilo Congo? Oh yes. Bazo luka Gédéon pa babo maye. Donc asali bolamu, nyoswana nini, envoûtement. Possession démoniaque. Plus. Yes. Alléluia. Amen. Bakozala lelo informé, bakoluka recherche, nana balusi tumbelo, oya kata famille, nana lekani limitation oyo, nana lekani mondelo totia. Mais tango bakoye bakeza yo trop tard. Makambo ese échanger. Gédéon a longwe, Gédéon a kominani, Jerubal. Et que koka Gédéon te, et lobate, et fungola monokote. Amen. Po oyazakata Gédéon, aleke kekoana. On comprend de bilo Congo. Amen. Gédéon longwa mo tuti biked, mo tuti masangu. Gédéon Pumbwa Sota a comme juge en Israël. Amen. Pendant 40 ans. Repos total na vie na ye. Bozomo na bila Congo. Amen. De ko tout abiket comme mata juge a mok. 40 ans. Blaguete. Waneza bila kanan. Ya Père Céleste. Pourquoi à Longola qui sommes affrontés. Ya affronté. Affronter ndekomoko baloba bomo inabango ekobongate yalobi jamais ngana yambi yes nako confronter milimo nako confronter yango il faut na reçu na vie. Amen. Il faut na reçu. Amen. Ndeko ya bunda na babike kwa bad. Abunda buka yango. Na ba eke kwa bastate. A détruisa nyonso. Bazo ya komise balobi yo. Nakati ya ndoto. Tomono komi kolekisa. Babando menase. Tomono komi olekisa pe ba limite.
abingana zana limite te. Yes. Moto akoki kotia nga limite te. Jamais. Na ko avancer. Amen. Tanga bandi kotonga ndako. Bayebi si okotonga te. Okotonga abi na kotonga. Pe na kosilisa. Po naza na alpha. Pe omega. Amen. Na kotonga. Pe na kosilisa. Yes. Bien-aimé. Atonga. Asilisa. Ndako. Kitoko. On comprend des biloko ango. Yes. Bunda. La confrontation des forces. Confrontation des forces. Amen. Oko bunda. Zamba pimeli biso. Kozwa ya sena moyo yote. Abina Pierre. Okozwa ya au. Okozwa pe ya likolo. Amen. Nyoso mibale. Yes. Alléluia. Amen. Mosala nzambe moko. Nakati ya libota na bango. Libikeko. Eseloba. Kaka basi babongaka. Mibali bakendo senga kabango. Mawa. Yalobi kaniti rien. Rien. Na confronter. Na confronter puissance. Amen. Yalibota. Na kat. Na buka yango. Nga na kosenga te. Nga pe esengeli nazwa. Azwa pe aza bien. Au nom de Jésus. Confronté. Amen. Alléluia. Amen. Confronté aux aveyants héros. Bunda. Bunda. Amen. Mosusu alobi banda botama. Amona ta moto na libot. Kosomba ta velote. Yalobi ngana ko confronté. Amen. Puissance négative. Na kwa battre yango. Amen. Azalelo ya zali. Yeah. Batonga na zobi sabino bazali. Azali. Alléluia. Amen. Pe ba témoignaka. Bo balanda ba témoignage na bango. Ba yebi bato yo ngai na zoloba. Amen. Alléluia. Amen. Hey! Mokolo moko ndeko moko. Azana Yesu kati na ye. Akota la tante na ye. Tante na tali. Aibisi alobi. Hey! Tatou Thomas. Tu es grandi. Tatou Thomas, tu es grandi. Et Anna sensité. Non, nonsense. Tata 45 ans. A grandi negeni. C'est-à-dire a bendi bilili. Na ndenge ya molimo. Amoni ke mutu wana Tatou Thomas. A loin. Yesu. Na zambene ya bomo. Amen. Yango lobi tu es grandi. Grandi ya nini tata 40, ya 45 ans. Ça dit quelque part, confrontation, et ça les maquis. Amen. Yaya nini yango. Nini ozomone zo tambola te na kata libota. Nini esengeli yozwa mozozwa yango te. Boni yaya. Confronté. Gédéon tango baby si etina. Akenda kiko kat, akenda kiko book, pe akoma ke esengeli akoma. Amen. Eza nini yango. Olinga kakimakang. Meso ba ye na libal. Olingite. Mais bunda yaya. Oui. Bunda. Il faut confrontation salema. Yes. Eza belema négatif. E uti na nzambe te yaya. Ozolanda ta muso sala divorce. Batu na tina likamba divorce. Ozolo ba divorce yo sala. Tina nango po mwasi no atala ki omiso mabe. O ka mwasi o po mobile atala ki nga miso mabe. Mais ça normal était. Non. Et ça normal était. Non. Il faut ça la confrontation des forces. Bazo lingoti kalandenge wana. Babotoli oli pamboli songolo. Ozolo bake na saboni. O saboni? Non. Lelo, il faut confronter. Amen. Et tout il faut salema. Yes. O récupérer yango. Amen. Jedea sadaya. Lelo ezangana yo. Ni nezo marchete. So qui na kata libot. Rien ne marche. Mais yo yambi yes. Ozawa na pona ko changer ba donner. Alléluia. Amen. Yo za yo. Nde komoko azalaki même pona ko sukola nzot. Il faut abelela. Nazo sukola kikoso mawa tro. Posoko meki ko le kanalikolo. Mawa. Mawa.
okomona bolumbu na ye. Il faut abelela boleka te 10 minutes nazo sukola atali bo alobi te tata na ngai bakwesi ya genou mama na ngai batie ya genou bandeko na ngai batie bango ya genou mais ngate na ko confronter na boyi yango tata wana bunda mosali na nzambe azao ya zalelo alobi ezalaki meme fufu ya kolia avant ya lia akokuta deja souri asa diotaki yango mpuku ya asa dioti fufu avant ya lia habite il faut na confronter puissance ezawa il faut na pesa ngo a genou il faut na buka yango il faut na kata yango comment pourquoi Dieu t'a kabiloko nanga ngana puku to sali makeleme akolia li pate akolia non azao yaza ozolandanga balongoli ona mosala ozoluka motif ozo comprendre te confronter confrontation à puissance balongoli ozo ebatina te likambo ya moto mosusu ezo kwela yo ezanini yango mabe ya moto mosu na musala ye asaki mabe ya tikali yo longwe eza nini yokomi mbeka na ye yesu ne motalekaka mbeka yokoleka mbeka ndenge nini na biso bikeko na bana miso terrible maboko milai bakontrolere mpona kokwakisa bomo ya bato mpona koyesa bololo na kata bafamille olokolo zana descenda wana il faut vivre kaka bongo pamba makomi na nzambe lobi oya zana yes abotami lisusu na posa mosuni te na makila te pe na moto te po aza mwana na nzambe okobuka yango pe kaka ndenge tozo prie bo tozo teya bo balobi bazalaki na libulu lilobe yaki ebimisaki bango na libulu ekangolaki bango libala na Yohana oba botola confrontation kotika ngote kotika te oba maladi wani foka bobela kango eza nini yango okokupe yango yesu azana bomoi yesu azana bomoi tout ezo marché te na kata libota ekokatana pezo katana parce que puissance oye l'équipe parole ezate parole eza le paix de l'esprit tango ezo sala bo ezo sala mosala esiko za lobelanga amen lobelanga amen alléluia otuba yibaki oko confronter oko zwa yango au nom de Jésus. Deuxième point tobimi na libanda Eliko 1er roi chapitre 18 le verset 20 à 40. Tobimi na libanda. Eli 1er roi chapitre 18 le verset 20 à 40. Ezanini yango. Yoakab roi oyo ozali na kati ya bonzambe na desanda obimi olongwe okesko kobala mwasi ya nganga mwana nganga ye moko pe nganga mwana ya roi ya basidonien na kombo ya nani Jezabel ozomona biloko yango sikoyo akaba komi ko servir Baal akomi ko fuka mela Baal atelemise tumelo ya Baal asaeli Baal ndako wapi na Samari ozomona biloko yango amen asali susu ekeko ya state sadi akaba komi nani nganga obali nganga yopo komi nani nganga ah oui Eli atali bo alobi non ça ne va pas
Jézabel et Sikoy a vu au-dessus. Nakata Israël. Bozomo na bino Congo. Israël. Oye autrefois nzam alobaki eza no. Apesaki yango na nani? Na Jacob. Oye eza libula na ye. Esimbami Sikoy na Jézabel. Akabe corrompu. Akomi nganga. Basakoli Sikoy. Yanzam. Jézabel akomi koboma. Akabe moya loba. Ezate. Pona ye pa komi nganga. Il a fallu motomoko lancer défi. Eli le Tishbit. Yamboka Galad. A telemi alobi. Trop c'est trop. Confusion eleki. Mabela nzambe. Et comme mabela bastate. Mabela nzambe. Et comme ya babal. Mais non. Non. Ah non. Non. Moule kono kate awa. Jamais. Na maloba nzambe te me na maloba nangeli. Mbula te awa. Pas de pluie. Boko mona na banyama na bino. Soki bino boko lukela bango ba mai. Pona ebete mai. Ebi makana nzambe yanga ya bomoy. Boko mela mai te. Na banyama na bino. Amen. Bino sko bo créer ba mai na bino. Bilange ko kauka. Bongo totala. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mbule no kate. Bato basili. Bilange kauki. Banyame baby. Makambo to esili. 3 ans et demi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Soko moni na vie na yo. Tona mboka na yo. Omoni lokola monguna Satan. Tona makambo nyos. Akomi komata. Akomi kozo dessus. Ça ne sert à rien à koloba. Ça ne sert à rien à kofinga. Et sa distraction. Oui. Et comme à un moment, il y a confrontation. Amen. Na prière. Amen. Prière et amoto. Amen. Ibrokosha. Fortifie-toi. Yes. Fortifie-toi. Yes. Prends courage. Eli Sikoy. Abimbule kozonga boenano te. Jamais. Il faut tokenda. Na lancer défi. Na mo kamel. Kuna. Tokutana. Tokutana. Tomekana. Tomekana. Ba force. Yes. Tomekana. Tomekana. Banguya. Yes. Yaya. Na verset 24 commande. Azoloba. Bino boze bele. Nzambe na bino. Kombo ne ban. Atie Dieu wana na minuscule. Alobi ngai na zanga moko. Nazana Yahweh. Alobi lisusu kana verset 24. Nzambe minuscule. Oya kokitisa moto. Po ezo yebana na note. Soki Eli toya ba prophète aba. Yango atie lisusu kana minuscule. Pour contestation. Eleki trop. Sikoya lobi. Oya kokitisa moto. Ye wana nde nzambe. Atesko Dieu wana. Na majuscule. Amen. O comprendre bilo Congo? Yes. Ngana yoka abato ebele koloba. Ba mataki 400 prophètes abal. Non. Non. Bazaki 450 te yaya. Non. 450 ya ban. Pe 400 prophètes ya nini? Ya state. Tanga bien na verset 19. Na 1er roi chapitre 18. Amen. O comment nango. Azalaki clair na koloba. Amen. C'est-à-dire Elia mati contre 850. Amen. Ya bato banzamba bikeko. Toro moko na ngambo na bino. Toro moko na ngambo na nga. Yaya. Toro azalaka mibale te. Jamais. Nyama zalaka kaka moko. Est-ce que vous comprenez le Congo? Alléluia. Shaya ba shaya. Bango babanda. Bango babanda. Amen. Kobandeza kokoma te. Yes. Oya biso aza omega. Na bangela ke bandelite. Na banga kape katikati te. Amen. Na terme prophétique. Na katikati babengi yango. Intervalle. Amen. Intervalle. Amen.
elobelaki eloko te likambo eza nde na suka Yes. likambo eza nde na suka Yes. nzoka na suka eza nde omega moto mosusu aza suka te Amen. suka eza kaka omega Alléluia. Amen. Babandi bien-aimé. Balobi ke zéro résultat. Mongongo yokani te. Réponse est mon côté. Pour mon kamel wana. Rendez-vous. Ya yawe na mapinga. Amen. O na kata mapinga. Maseke zate. Zate. Na mapinga. Masaselela. Ibo kosha. Amen. Elia moni ngonge koki. Akomi kochola bango. Bomatisa mongongo. Tango mosusu nzambe na bino. Amen. Azo tiaka na miniski. Yes. Azo kanisa. Un Dieu distrait. Iebosha. Amen. Azata msuko kanisa quelque chose. Tamoso aza occupé. Un Dieu absent. Ibrokosha. Tango moso aza na mobembo. Anzambo ya asalaka ba mobembo. C'est-à-dire aza omniprésente. Ibrokosha. Alléluia. Tango mosusu alali. La moussaye. Un Dieu fatigué. Alléluia. Babandi komiso kisa. Abotika ba théâtre. Alléluia. Amen. Pas d'intimidation. Jamais. Jamais. Alléluia. Amen. Confrontation. L'éternel des armées. Azana rendez-vous. Azana rendez-vous. Amen. Israël a molim. Abanga quel côté. Jamais. Basali. Rien du tout. Elia lobe comme il tourne. Abongisi nano. Etumbelo. Yes. Bongisa nano motema na yo. Motema no ebonga. Yangai pe bonga. Amen. Azui ba Pierre 12. Oezo représenter Israël. Amen. Oeza image na biso. Israël a molimo. Amen. 12 tribus. Amen. Abongisi njete. Alléluia. Amen. Toro na bango elobakite. Po toro ezalaka kaka moko. Nyama zalaka kaka. Moko. Alléluia. Atieli kolaba koni. Alléluia. Amen. Alobakio ya koyanola na moto. Toboy alimete ya. Toboy pétrole ya. Pas de manipulation. Toboy manipulation. Amen. Toboy essence. Ezalaka na monoko. Aïe. Alléluia. Alobi kriche 4 oyo. Botondi selangai mai. Amen. Premier tour. Deuxième tour. Yes. Troisième tour. Azosala toujours dans la parole de Dieu. Yes. Soko moni 4 cruches. Osali fois 3 tours. Ezobi misakaka 12. Amen. Ibosha. Alléluia. Alléluia. Amen. Maye. Toroana. Ezakaka yemoko. Maywana. Ezakaka yemoko. Amen. Ekitina libulu. Yes. Ezakaka yemoko. Oya koleka na nzete. Na etumbelo. Elilingi Ancien Testament. Nyonso wana. Ezakaka ye. Totumbami na yelongo. 12 pierre wana. Ezakaka ye. Aïe. Pour Galate 2:20. Et l'objet était crucifié avec lui. Na se quoi na ye kaka. Jésus a un chef. Il y a domination. Il y a autorité. Nyosotu. Alléluia. Elia Beleli. Minita Kotanga. Yahweh. Mokile yeba. Toro ya kami balete. Mokile yeba. Mbeke yaka moko. Moto. Ekiti. Etumbi mbeke. Etumbi jete. Etumbi bamai. Aïe. Ndenge nini mai. Ekomi essence. Ekiti na libulu. Nzoka Yesu. Akita kiti na libulu. Kona kokambola. Ngai na yo. Le combat spirituel. Le combat spirituel. Ephésiens 6. Le verset 11 à 12. Le combat spirituel. Et tolobate. Mais prière kaka. Prière kaka. Tango moto kiti. Bato balobi. Yahweh na bomoy. Yenda zazambe.
moto. Yes, sir. L'héritage na ba. Amen. Topona ke kolo te. Nani. Ezande zambe. Yes, sir. Apesaka. Amen. Moto na moto. Hallelujah. Le kolo na ye. Yes, sir. Qu'on sache. Amen. Qu'on sache. Bayeba. Bayeba. Je serai éternel. Zambe nda zambe. Yes, sir. Hey. Dans la confrontation des forces. Confrontation de force. Alléluia. Confrontation de force. Confrontation des forces. Makelele zamabe. Mbekade. Alléluia. Prière nde. Alléluia. Moto pela. Pela. Moto pela. Pela. Yaya. L'hôpital Eh. et ezalaki à l'instant lobi te kaka Oh. ndenge mateya ezobima Oh. ndenge liloba ezobima Oh. au même instant Oh. confrontation ezosalema Alléluia. ténèbre ezoblige ya kotombe Oh. au nom de Jésus. Amini nango. Alléluia. Oyo zotambola na ye. Azomekaka yo. Eh. Lelo. Confrontation. Amen. Na miwana. Asimbi esika mabe. Alléluia. Amen. Tokaka ba témoignage. Yes, sir. Aki na camarade. Akosimba bankisi na ye. Adame camarade. Adame master. Adame collègue à travail. Adame ami. Mais ba mesusu. Ba bololo. Yes, sir. Ba bololo. Amen. Nana koteli yo. Mayela mabe. Pona komeka yo. Wa bololo. Amen. Ezala na quartier. Wa bololo. Bololo. Wa bololo. Bololo. Oya touché. Ah, ekoyinda. Amen. Eyaka mabe. Eyaka mabe. Moto moko abangaka te na misala ne ya mabe avandaka na pale na ye na miroir na ye alekisaka bato libanda bambeka jour moko sere moko azolekana abandika je na ye wana ntango sere wana tie lokolo sere wana azoyeba te ntango ya meki komanipule kuna ayaya okaki talatala wa Panzani. moto abandi kotutana na bamir makile bimie na joli Yes, sir. famille na ye nini na simba kisi na comprendre te eza na mwana mwasi moko nkoni azolekana ntango na meki nde nazwi biloko ya père celeste oyo Amen. ozomona biloko yango Yes, sir. aya kotémoigne bato tu bamekaka bango te Bato nyonso te. bato tu bamekaka bango te Faites attention. omeki momekani ayaya Bakolokota yo. explosion ekosalema Bakolokota yo. soda moko goliath mpo molai mpo aza na bibundele koka aye koterrorize mboka mobimba ya israel pendant 40 jours 1 Samuel 17 48 à 51 abi makambo tobunda basoda na basoda te bopesangaka moto moko soki na ganye bokomi baombo na biso soki ya ganya bominga biso tokomi baombo na bino a intimider bango ce soir pas d'intimidation. Alléluia. On comprend de biloko Congo. Amen. Pas d'intimidation. Hey! Abimaka chaque jour Goliath. Tala bapake. Tala bibunde. Njoka makomi na nzambe lobi. Bokoki kozala na bibundeli. Modele nyos. Ekenda ketumba. Mais yango te longisaka. Yango te. Pour te longue zande. Et pas y a l'éternel des armées. On comprend de biloko Congo. La victoire appartient à l'Éternel. Ensenga soda moko. Oya ko gagner. Mboka ne komi esclave. Tongo poko kobima. Yaya 40 jours. Un mois nandam. Def. Et ça dit combien? A mi moni si combien de fois? 80 fois. Mawa trop. Na 40e jour. Ezalaki ma be makas. Très ma be ponaye. Petit mokobo na mosuni. Mwana moke mokobo na mosuni. Na miswa mosuni. Mempaka. Na molimo. Yes, sir. Ayaki nende kotika ba damage. Na molimo azalaki mukolo ba parana ye. Mokolo ba parana ye. Amen. Bosaka na molimo. Molimo eza danger. Koleka mosuni. Amen. Mwana na Davidi ayaboy 40e jour Goliath abeti makelele ne wana bobimisa soda moko patati patata bato nyos na roi
na basoda na bato tu bazobanga. Mais David amonaka apparence te, amonaka différemment, alengaka te, abangaka te, apanikaka te, abi ela oyo azolance defi oyo na mapinga na yawe akata mangenga te, abimeli wapi na okendo beta ye. Amen. Babi bamemi David Saul atali ye roi Saul yo elenge oyo moto ya sabunda kala Goliath yo kokoka Tala makam. abi papa ye abunda kana bato abunda bandakala mazo bunda na bato menanga naza guerrier ya banyama sadi na kengela ka papa nanga témoin bato te témoin zamba ba témoin banyama moye baya koloba ezate yango azane loko nzamba kangaka monoko aloba atrote. Amen. Ba témoin banyama moye banyama baloba ezate. Soki ursa ye na lion akangi nyama papa na mesana na kolanda na confrontaka. Alléluia. Nga confrontaka banyama. Confrontaka nango. Pe banyama ngo ba mbolo kote. Na confrontaka nde ba ours na ba lion. Oso comprendre biloko ngo. Amen. Oso comprendre oh lion mokonja forêt. Yes. Mais yazo confronter. Abina kolanda ye. Amen. Asa komisaki nyama papa na monoko. Na botole yango. Yes sir. Pesoko meke tumba. Na kangaka na monoko. Na gorge. Na panji. Na silani na ye. Na silani na ye. Amen. Abi omone sikonsio. Na koterase ye. Loko na terasa ba ours. Na ba lion. Pas d'intimidation. Amen. Pas de kobanga. Pas de découragement. Pas de découragement. Kolembi sangate. Nous sommes prêts pour la confrontation. Oh là là. Parce qu'il faut dans les cas. Il faut na leka. Il faut que des liboso. Ça dit Goliath nyos. Oya kotelem. Liboso nanga na ko affronter. Yes sir. Ezala moto. Ezala batu. Ezala loko songolo. Yes sir. Ezala likambo songolo. Yes sir. Na ko affronter. Et vouloir ou pas na ko terrasser. Au nom de Jésus. On comprend de bilo Congo? Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tozana héros puissant. Akati na biso. Oh yes. Yaya batinda ye. Basali confrontation. Goliath atali ye. Abandi ko finga David. Na kombo nzambe na ye. Ya binzambi nzambi na ye. Eza wana na Bible. Amen. E kontia we bimia. Yes. David azo sekaye na motema. Abita. Afinga ngana binzambi nzambe ya bikeko. Baloba kate. Batambola kate. Pona komema. Pona tamboli fo kumba ye. Bababa. David alobitika. Oso yakana bundeli na yo modele tu. Mengana zo yelo na kombo na yawe na bibele. Amen. Yama pingo yo. Ozo terroriser. Ozo détruire. Lelo bakoyeba ke Israël. Azana zambi. Lelo bakoyeba yango. Maloba no Goliath. Na binzambi na yo. Eza ni chaud. Ni froid. Maya moto. Etumba kelambate. Eza bana biten. Soso. Basi bakata mutu. Ata zo tuntuka. Ata matia kiti. Soso. Bakata mutu. Dans peu de temps. Pesanga mene sikozali. Amen. Alléluia. Amen. Goliath alinga sala mouvement. David abiyo ebingate. Goliath abinga komi nyam. Oyela ngana mwa libanga. Oyela ngana mwa nzete.
ayeba tina na yango te nzokanda azoyeba te lance wana eza image ya Saint-Esprit. Amen. Parce que le tueur de tueur oyo ayebi kokende na tout droit au but kobeta misile bien lokwa Saint-Esprit aza te libanga akotisaki na kati ya nzambe ya bomoi attiré Saint-Esprit na Yesu bango nyonso eloko bo moko. Amen. Direction bien. Awa. Taya. Amen. Goliath na mabele. Arme redoutable. Très redoutable. Très redoutable. Amen. Ekoti kuna. Eza plus koleka. Bato yo bazaki. Bayebi bakombo mindoki. Bayebi M16. Amen. Tozawa eza combat spirituel. Amen. M16 eza so beti moto esalaka di dusu metango ekoti na kati epandi nyonso. Amen. Donc o babetaki Goliath eza plus koleka M16 Amen. esali lidusu me kuna kati esali nini epandi. Amen. Toza na lance roquette oye bukaka ekweisaka memi bavion esikoza dobelanga amen ekataka makolo mpe maboko. Toza na oyo aleki baobi toza na oyo aleki bauzi ozo comprendre baarme ya sa ya so ezali ya baarme pampamba lokola baakate po baarme fo oyebetaka nde banyama. Alléluia. Oh David azaki nango ya kisomo. Après alandi ye ndenga kufaka abimisika mbeli. Oye ezalaki na kata Goliath. Akati ekingo kwa mbele ezalaki kaka na ye moko. Esali nini? Ekati ye. Amen. Akati ye. Retour à l'expéditeur. Amen. Pena sima basali nini? Pillage. Amen. Oso comprendre biloko Congo. Oh yes. Ce soir, confrontation na yo. Amen. Ezala na kati. Ezala na Liban. Yes. Ezala na bato. Ezala na makam. Amen. Ezala na eloko ndi. Cessez de pleurer. Amen. Le loko changer ba donner. Amen. Alléluia. Amen. Tozana bilamba ya griffe. Bilamba griffe contre bilamba ya bababa. Amen. On comprend dango? Yes. Bilamba biso ya griffe za Yesu. Yesu nde griffe na biso. Amen. Alors na ngamba force mosus négatif. Eza Satan. Ana bilamba bababa. Skobota la tabino moko. Yes. Biloko a griffe. Na baba. Ozomona biloko onine kopesa. Amen. Alléluia. Amen. Goliath alukaki soda babunda. Akamwa bunda na soda te. Civil ne moto aboma ye. Aya. Civil moto aboma Goliath. Amen. Na ba pete na ye. Na ba bibundeli na ye. Amen. Azai kotia ya motako. Ya ba fer. Et tonda. Et alors. Et salelo koni. David est civil, mais soda na ba soda. Amen. L'Éternel des armées. Azaki katina ye. On comprend des biloko. Amen. Bibundeleza ya kokoka. Basakana na David te. Banguna David ya ba Philistin. Bakima frappe le cas. Basundola ba idol na bango. Amen. David a lokota ba idol na bango. Atumba yango. Amen. On comprend des biloko Congo. Oh yes. Tokoti siko na troisième point. Bien aimé pas tokota na troisième point. Nazo simba lisusu Moïse. Amen. Blague était Moïse liboso ya Pharaon. Confrontation de force. Amen. Asala bo Pharaon asal. Asala bo magicien le basal. Mawatro. Confusion na confusion. Mais na confrontation. Il y a troisième plein. Kosakanate. Amen. Exode chapitre 8. Le verset 12 à 15. Moïse a betanzete.
poussière ebaluki bansili ekoti na banyama pe na bato bamagicien ya Pharaon bamekozwa poussière po babalisa pu bansili esimbi te bango moko batatoli balobi ça c'est le doigt de Dieu. Pour comprendre biloko yango confrontation esilite match ezalaki kaka kokenda na 6e plein Exode chapitre 9 le verset 8 à 11 Nzambe alobi Arona Moïse bozwa ba poussière à moto bosimba na maboko botindi kango ekende likolo bokomona ezala banyama ezala bato bakozwa ba maladi ya ulcère bambuma ya bampota ekobeta beta bango yaya basimba bafula ebaluki ulcère na nzoto ya bato yaya so tangi wana na Exode 9 verset 8 à 11 Bible lobi Moïse a telemi azoze la confrontation babi ba magicien ya Pharaon ba yate ba kimi komba parce bazwi biloko a Père Céleste Bible lobi nzoto na ba magicien nyonso ekomaki na ba isel bambuma bampanda bampota o comprendre biloko yango esiko zaloba Yesu azana bomo alléluia siko tozokoma na point ya suka bien-aimé na Exode kaka 17 balobi na Moïse balobi na Pharaon tika moto Moïse akenda amotambo epa na biso yo zomona teke Egypte ezobeba so batiki yo te kaka na bamimekano bakobeba na tout et tout bakobeba na tout et tout. On comprend des biloko yango. Alléluia. Troisième point. Point à souka. L'arche de l'Éternel contre Dagon. L'arche de l'Éternel contre Dagon. 1 Samuel chapitre 5 le verset 2 à 4. Israël a salimabe. Ba Philistin ba botoli. Oye bazobenga l'arche de l'Éternel. Olie lokola bakenda ngo na mboka na bango. Ba vandi sango ata place mususu. Te bakyo koti sango na ndako Nzambe na bango ya bam Dagon. Ozomona siko biloko yango batiango sikoyo pembeni ya Dagon. Dini façon ake Dagon touti ko gagner bango dala Nzambe bango yeyo sala na ye ndenge olingi. Po Dagon eza père ya Baal eza Dieu représenté na corps ya sous forme ya poisson divination ya ba Philistin. Comment te comprendre que elingi kolakisa diable c'est-à-dire diable contre Yahweh. Sikoyo Yahweh na Ancien Testament mais sikoyo arche wana ezalaki na kati ezalaki l'ombre des choses à venir c'est-à-dire le Christ. On comprend de biloko yango parce que na kati wana ya arche ezalaki na man na kati ya arche ezalaki na bâton oyo ya lona oyo bimisaki fololo pona kosilisa contestation et puis ezalaki na 10 commandements oyo ezalaki loi écrit par la main de Dieu. Ozomona biloko yango donc Christ ye wana parce que Colossiens 2:17 Jésus azoloba l'ombre à venir, des choses à venir. Mais dans le Nouveau Testament, le corps est en Christ. C'est-à-dire la personne de Jésus. Bateye wana pour Dagon a sakanelaye. Skoyo tozolobela pauvre père contre Père Céleste. Yaya bakenda lobi baya bakuta Dagon alali liboso mokonzi na biso liboso ya hash babite tango mosusu totiaki bien te tika to bongisi babongisi lobi baya boy
bakuta dagon mutu ekatana maboko ekatana atikali kaka na tron ya pamba to loketo loketo na lingalo ya solosolo babengaka yango mobibi atikali mobibi ya pamba ça dit Père Céleste a frappé fort bango moko kutu babangi kozala na esiko wana babimisi arche noki yaya akomi divisé Satan aza dimi sans force esika nyonso arche de l'Éternel ezoleka bato bazobeta kaka bakri toboyi awa te asabeteli biso nzambe na biso kolela Mané du ciel les osala mosala. Le bâton d'autorité Shiloh a osala bango mosala. Les 10 commandements, Jésus-Christ est l'accomplissement de tout. A frappé fort. Alléluia. Zamba lobi na kotika bino boete. Abandi ko beti sabango malade. Balobi lo boko na Nzambe kiteli bango. Hémorroïde. Mais tanga Bible komona. Tanga yango. Alléluia. Okomona a frappé. Et puis tout arche sur le cas. Frappe. Hémorroïde. Encore hémorroïde outi na yemo. Na colère na ye. Loboko sikoyo ya Nzambe. Ebalusa sikoyo hémorroïde. Binomo boyebi kaka hémorroïde. Ndenge ya kapasi. Sikolo boko Nzambe ezo manyola eza ko sala bango hémorroïde. Soko kufite hémorroïde. Soko kufite hémorroïde. E yinda ki mabe. Balobi terreur mortelle. E yindi mabe. Bakri ya kolela. Ya douleur. E mati batoti na likolo. Bima lelo molongi. Nana tiyo a genou. Nana zo humilié yo. Nana zo meka yo. Yesu azana bomoi. Bonganga na yesala. E yaka mabe. Ezale loko nini. Ezala taba télémission esprit. Tozane esprit qui crie à ma père. Esprit yo ezali kolo ya milimo nyoso. Nana zo lancer des fils liboso na yo. Philippiens 2:9-10. Elobi Yesu nde kombe ezali kolo na nyoso. Mabolongo tu ezokpe ya genou. Bien-aimé, tout ezokita. Toi na Nzamba kilo. Toi na Nzamba kilo. Ngomba nine telemelio. Bible lobi na Zacharie chapitre 4 verset 7. Yonani ngomba monene. Liboso nanga. Alléluia. Tia kombo na yo. Ngomba monene yonani. Tu seras aplani. Alléluia. Ozaya kolana. Yesu anabomo. Amen. Serpent bunganjela. Ayakolia Paul. Paul alobi sise. Koti sabangenge na yo. Bafiti balobi azoya kodaye. Nana daye. Nyoka le akaba misusu. Me ba misusu simba kate. Paul alobi mela. Tia bangenge na yo. O silisi. Nyoka lobi na silisi. Aseziye. Asekueye. Abwakie na moto. Siko banguna bazozela. Akwe ya kufa sibitima. Bamona kamoto abandiko yemba. Abandiko yemba. Ozane papa wani wakwimbila lelo. Ozane papa wani wakwimbila lelo. Ozana we tamba yuda wakwimbila lelo. Ozane haleluya papa wani wakwimbila lelo. Dimbo zana Ozana o papa wani ole sawani élevez Jésus acclamez les rois Ndimbozana male Yesu Tito sala
na bomoi na biso na makambo ya biso na nyonso ezoleka yo moko yebi kombo nozali alléluia bien-aimé bakamwe ba changer langage babi akufite azana ebie babi no a maîtriete à cet homme aza petit Dieu bibelobi toza petit Dieu bakwaya solo ezande na kotoyo na bo bazana nzambe ami yeba oyo zali omela makila Yesu olia njoto a Yesu oza un esprit qui crie à ma père l'esprit supérieur yeba Eli David Moïse bachanja badonné bachanja makambo bazabato lokola yo c'est possible et dans la forteresse bisika makasi confronté dozana 4 armes redoutables la parole de Dieu la prière le sang de Jésus le Saint-Esprit biloko na mine eza somo grenade akosakanate Alléluia. Baozwa bako sundola yo. Bako babdotika. Nokito koperir pamba. Ndenge babimisaka ba Moïse. Bobima. Toko ya koperir pamba. Toko ya kokufa pamba. Loko mwana nzambe moko. Asombi ya uwe. Nakata taxi bise. Avandi na ye. Alingia mela. Afungoli. Maoki kati na ye. Molimo na nzambe lobi. Kanga. Komela te. Akangi njoka moto akipembeni na taxi bis enkoni asa koti kuna kat abandi otoka o mela mwana mwasa lobi ndeko ya lobi bikamoni yangamoko nenga na mela me na okiposa isute no me o mela abandi kotoka discussion na taxi bis ba telemisi bango recevez abibokita likamangoni moi sabi kokamu ya una ngana mela na boy na kokende na ngona kotia na congélateur et joy susumali ya zolo banangana mela problème nini ye peta mutasombela kinga na ebi pe yete yango na lobi ko mécaniser partout na mabota na baninga na ba nkoni na banjela na ba train na bisika nyoso yango il faut bonga maka nyonso il faut saka nini obonga maka ozalaka na bamindoki na yo deja oya mekika confrontation masaseleli ki okibila Congo alléluia ndeko alingi akufa basoda baye nini naza na kati afungola ngai noki na kokufa ndenge akangi bona na kati na kokufa de quoi t'allais à bibino na ba mi meka na bino olapa aoki ekama wa afungoli kaka abwaki ya wangobo bataka moto ino kakate ndako tu bakota kate moto tu pe ba meka kate nzamba lola pambola to kende kana prière moko yo moko ebi makamuni nezo tungisa biso yo moko yebi alléluia amen. Oebi makamoni nezolelisa. Oebi makamoni nezopesa passer. S'occuper l'okonine, réponse c'est pas là. S'occuper bat. S'occuper ba esprit. S'occuper ba biloko songol. S'occuper makambonini. S'occuper ba blocage, ba miraille. S'occuper makambonini. Ngana yoto yebi. Metozana pierre principal. Amen. Oya zalie moko zambe na bongo. Amen. Tozoke kende kokweisa yango. Alléluia. Tozoko kende kokweisa masekite. Tozokweisa pe tozotelemisa l'Éternel des armées. Amen. Motonasuka. Amen. Akita asala na domaine nyonso au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bondela, confronté, ni ne telemerio, ni ne poesio, ekweya, au nom de Jésus.
moto, eza bato, eza likamboni, eza espinini, eza elokoni, eza makamboni, ekweya, au nom de Jésus, eza la blocage, eza la freinage, eza la ngomba. Oh, qui est dit grand des montagnes devant moi, qui sera plani, qui est principal, Azana Bobo, au nom de Jésus, confronté, pas d'intimidation, pas de peur, au nom de Jésus, Nana Zomekai, au nom de Jésus, Nana Zo contrôlé, Nana Zo poursuivre, Nana secret, Nana termine chenena, Nana Zo bundisa, Nana yini iloko na yo, Nana botoli eloko, Nana Zoloba, Nana television etumbelo, Nana Zo lancé, Bibunde loin, confronté, oh, ba mauvais sort, laquelle il m'a confronté, alléluia, Bunda, au nom de Jésus, va tomber, banani batoueli ba décision négative, banani baseli ba procédure, oueza négatif, contre Vinayo, confronté, et tombé, au nom de Jésus, Yokamasas, confrontation des puissances, confrontation des forces, confrontation, Ikobosha, Kaku, Yoka, balance roquette, elle est là, au nom de Jésus, M16, spirituel, Kaku, au nom de Jésus, Bola, na kombo na Yesu, alléluia, ezokita, asso, barmaso, ebima, au nom de Jésus, Kaku, au nom de Jésus, Bondela, Kotikate, Obi Ebima, Baouzi, Ebima, au nom de Jésus, épée spirituelle, épée l'éternel, Kaya, au nom de Jésus, au nom de Jésus, ezala na famille, ekweza, ezala na bandingo frekataka, ekweya, banani batouché, ba commerce na yo, kapa, au nom de Jésus, na mosalo salaka, ela, banaba otungiso na libala, banani yango, kapa, batombe, confrontation des forces, et salé au nom de Jésus, et ça spirituel, Père éternel, na pamboli on a lilobano kitop, la confrontation des forces, et bien des seigneurs, et sali musala, et ont continué ko sala musala, pe ko sala musala, pe oya ko empêchango azate. Je proclame la victoire au nom de Jésus. Au nom de Jésus, ennemi en parte, a vaincu, parce que ma commune le Fils de Dieu est apparu pour détruire toutes les œuvres du diable. Amen. Au nom de Jésus, Petoebete na kombo no Yesu to abattre nyonso. Luc 10:19, au percibiso pouvoir, autorité, yako marcher likolo na nyonso. Alléluia. Toza plus que vainqueur. Merci Jésus. Merci Jésus. Tikando tu la tanjoto na libotana yo. Tikamalobo ebimilele za la seule par le sang de Jésus. Tobika yango elonga na domaine nyonso. Que l'ennemi veille ou pas. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Butu na lelo bana na obazwe longa na nyonso. Bamona bandoto akitoko. Boba lota ki machi. Weza signification à confrontation. Ndoto ya machi.
ezolakisa bitumba lelo kolo nanga bamona na kata matiwana bango nde balongi au nom de Jésus, au nom de Jésus. Merci na kombo na Yesu na bondeli bongo. Gloire à Jésus. Amen. Amen. Masali na Nzambe double honneur. Na pamboli évangéliste Pierre, na pamboli pasteur Lido, na pamboli prophète Issassou, na pamboli servante de Dieu Marceline Marie, na pamboli évangéliste Jean Didier Lomata, na pamboli servante de Dieu Sheila Kanyam, na pamboli couple Congo Mo Christo Basani Nanzam, bo pambola ma maman na papa, bo pambola ma évangéliste Micheline Kilou mama, pambola ma servante de Dieu Israël Ngombo. Gloire à Jésus. Pambolama pasteur Rite Omonobe, Pambolama apôtre Moïse Dido Likenja, Pambolama mam évangéliste Sephora Likenja, Pambolama évangéliste Brigitte La Grâce Mavinga, Pambolama Moussal Nazambe Freddy na maman Suzy Okito, Pambolama servant de Dieu Nathalie Adassa, Pambolama évangéliste Esaïe Bovele, Pambolama berger Serge Boalboum, Pambolama servant de Dieu Madi Bovele, Pambolama servant de Dieu Nanou Moulango, Pambolama évangéliste Claire MB, Pambolama servant de Dieu Grâce Bovele, Pambolama servant de Dieu Gloria, Pambolama couple pastoral Nicodème, maman nabiso Emerance na papa nabiso Bofosa, Pambolama servant de Dieu Bobette Mabanza na couple pastoral un des vrais adorateurs. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Kolo azwa lokum nazako kendeko pambola motomolo Marie Henriette Nzoli, pambola ma Masenana, pambola ma Émilie Azevondo ma sœur, pambola ma sœur Solange La Grâce, pambola ma sœur Imanganya, pambola ma ya Rose Eti, pambola ma ya Tonita, pambola ma ndekonanga Deski, pambolama ndekonanga José Masolokel, pambolama ya Lebon Ikeli, pambolama ndekonanga Blaise Batekele, pambolama ndeko Presele, pambolama servant de Dieu Adèle Bakeli, pambolama mama De Bakeli, pambolama Preselia, pambolama gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, pambolama mama Bibiche, pambolama ya Anton Tumba, pambolama ya Nana Basele, pambolama ya Imboto, pambolama Lek ya 8 kilo, pambolama gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Ma sœur Joséphine Kongolo, pambolama gloire à Jésus. Naibite soki ndekonanga baseka ya zalaki, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Elodie Bope pambolama na pele minga pambolama, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Naza komona bandeko musute mama de fille pambolama, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Yadido bovese motomolo pambolama, gloire à Jésus. Mama bonheur pambolama, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Maman Kalamba, je crois, pambolama, pambolama, aigle du ciel, papa nangai, pambolama, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Ma sœur Siska, pambolama, gloire à Jésus. Évangéliste Mami Mac, pambolama, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Mambo pambolama, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Maman Hélène Visi, pambolama, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Kanananga Isabelle et tous les pambolama, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Irene Ouattara, ma sœur, pambolama, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Mama Bibi Chapolinaire, pambolama, gloire à Jésus. Bandeko balingami katina nkolo Yesu Kristo naza komona lisusu te. Bandeko nyonso natangi kombo na bangote pe na basani na Nzambe nyonso natangi te. Na yebi eza na moto moko azali komona bino bipai bino bozwami Nzambe wana ya lola aleka na kopambola bino mingi. Soki nkolo ayete tokoleka lisusu kokutana. Ma sœur Blanche Noël pambolama, gloire à Jésus. Na ebite soki ma sœur Tete Tumba zalaki, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Atazalaki tenkola zwa lokum azwaka ba shalom nae. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Isatel,
Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Bo pambola mana kombo na Yesu. Amen, amen.